Bato koleka nkoto tuku sambo bakimi bamboka na bango sima bitumba makasi na territoire ya Rutshuru mpe Nyiragongo epai wapi bai M23 bazali kobundisa mapinga ma FARDC pembeni ya mboka Goma eyebisi au commissariat ya Nations Unies pona ba réfugiés. HCR esakoli ete ezali komitungisa makasi pona bokoli bwa mobulu moyi. Bakeli mibeko ya province ya Nord Kivu basakoli ete bazali kotelemela makasi bitumba eye basimba minduki ya M23 bazali kosala. Bapesi bongo mosolo ba dollar nkotonkama yoko tope $100,000 na kosunga ba FARDC na bitumba bi. Pene na bitelo tukuminei bizali kosala lisusu tempe bikangi bikuke na yango uto mobu moko na secteur ya Banyali, Kilo, territoire ya Djugu na Ituri pona kobanga mobulu ya Baïkodeko. Simalikama liye ya mawa lisalemaki na l'hôpitalo ya Engumba Tivoine na mboka Sénégal epai wapi bana ya babebe zomi na yoko bazikaki na moto. Président Macky Sall ya Sénégal alongoli na ebonga na ye ya mosala Abdoulaye Diouf Sarr ministre ya bokolongono ya ekolo eye.